Atana na biloko ezangati na so eza na sachet biloko na ngamoko na kobetela ngo nzembo siffler. Mama, ayebisi yo koma makate vie eza courage. Sala essentiel nzamba tindelinga na mukili na yela nini. Objectif nanga loka na kufita seke nza schéma ya vie. Soko za piaka kokendo kotambola pa bande konele ka mingi teta. Kolota poto ya voyage tena no kokisa 1000 fois ko ya ticket pa mbokende te. Vie eza cascade. Olingi mbongo elanda yo. Longola ka soni. Soko longoli soni nazo pesa conseil. Okopianga raison. Comment les pambolo na fa na bino mama na mona mibalo batanga te bazoba basaka bakope zangatina kendo tala na mwasi na ye na kozangatina na bango batu bachola ko balingana bomoko na musana bango atina te nzamba pesa bolingo pe bomoko mapambolema e matisa bango na pesa conseil zala na ordre ta bacholio o pesa nga raison ordre ko ya ato sene la mami bale sukola ke saka propre ba ko mono na kit ba mono ba mani oza soin ko le kamta za bilambe bele masukola ka te. Na biso ba vérité vie ezaka mo mpesa ordre lingelo ko zo sala tabo ngata bo sekinga so ina liaka na bino te na dépendre na ngamo ko yangani boko tsuto ba boko chola na poko na beta tour atana na biloko ezangati na so eza na sachet biloko na ngamo ko na kobetela ngo nzembo siffler. Mama na lobango chaque fois na lala ne toko na kitikwala na kokoma tongo na lala na ndako etanga kata na polimbula ndenge nini na kokoma tongo nzamba ko sala. Merci. Atana lati bilamba tombolo ko kokaranga na zapeka mu bolingi fia kaka tro ko banksa batulere nyos e comme ma peine longité o lati boutique o lati na yebisi yo comme makate vie eza courage sala essentiel nzamba tindelinga na mukili na yela nini objectif nanga loka na kufita seke nzamba lingi nga bato ebele lo bakoma na poto soko tali nifo bazailaka awa bandimaka tate bakokoma ta na Gabon mais nzamba sala ti bakoma na bapoto bakamwaka nzamba zanzamba tiko tak et puis so bando betelo ba démarche ya famille ba yela okondimate courage asalaka pa koma poto soki moko mitali elekela kaye lelo pa koma mutu asuka pe musele koma ko simba asan sortira soko tali pa koma na mwasi na bana na bato bazwaka na ba koma ndenge moko vient na retardé milinga mi pesa ordre nzamba ko sala nete soko comprendre nga très bien yango base ya vie. Bon papa Bandeko balandi na moni bosolanda vraiment bolandi pasteur John vraiment tozanae apprendre biso mo mambebele bino mo boyebi toyo kakae toyo kakamele lo sezo continuer mais pasteur John na lingi we meka un peu ko expliquer biso pona opesa mo ba conseil poto ki lobby opesa no pe ba conseil mais ba misuso bazaka mo bateti azoyo kane mo maso beta mambora kara mo yeta ne ka manfu o eza mokili o nyoso lekele kaka kozala manfu. Ezana ba 3 cas. Premier cas, ezana mutu mususu aza goigoi po ezana ba support ya famille na ye. Ba goigoi bele baza pona famille, même pona okende kolangwa na ye. Fo ba kongolele mbongo titani na ba mama leki yaya na ye ya mwasi ya mobali, ma papa na ye, mama na ye. Agenda ko lelo ko bébé akomi na âge ko bima ko luka ko batu nyos magenda ko senga mbongo pa ba parent ko bébé mo ka botamisi si ka ba merci mabele baza tale bele mususu kuto alongo abatinda ke na poto akoma na poto koma kwa goigoi misala baninga bazo sala bambongo bazo somba ba voiture na bandako na kisasa ye kuna kwa kusala to eza niveau na biso te famille na biso eza ya boité ambiance et puis ambiance ngo ya mbongo na ete ya mbongo okendo kongolaka na mona batu musu baza na poto mais alandaka baningo ba coopérer ba kenda ko melisa chaque jour mais oza bololé ande même yo même envoûtement eza ko kamwa tala baza ebele basi mibali aza na poto mais via ko senga mais ce que bato ba camarade no baza na bandeko no tomba baka ya etinda biso okotinda nini baza tale belé de loko batinda ka tanga kenda tanga si sa classe misale monana te asonga pete orake no bete ba couple ko baninga azo pe mo mukanda or baninga bazo sala ba couple so na kisatala yana batumsu na poto na katite yana batumsu na poto ko mona musala zo sala cholama côté balata ka kitoko baza ba sapera monana te kuna bima lokola zoba na bango me bango nyoso ba na poto kuna kutu batonga kisoka leki babitala zoba yeyo mais mutu wana so boye na kisasa makambo azo sala aleki ba prêtre bazo dondo na poto so disaki bango banani mais jona yu masaka misala sa na poto kota koma prêtre makambo bango babeta masola projet na poto nde baningisaka baluka basala wa zoba ya poto ndazo sala ngo awa pourquoi aza mayele ayebi kotala na vie soko lingi mbongo elanda yo longola ka soni soko longoli soni nazo pesa conseil okopianga raison nzamba zanzamba batu nyos na lobaka ngo chaque fois okoki ko sambela te mais soko koti na loi ko beta kopa ko bimisa 100 francs mbongo kolanda yo za courage
tout est possible à celui qui croit. Nate so comprendre. Bato bele bangi bilela lela. O moninga ya ce qui na kufela ba parente yo. Yo za bilela baba so bato ba kufela va yo. O so moni tata mwasi na to nyanga nyokolanga. Yango na bima boy. Ebite ko nyokola mutu afeza ko pousser no quelque ne bonga va. Bato ba nyokola bango fa bango ba bonga ba sala makam. Tala bato ba zakana famille te bango ba bundira na vie. Asala ka famille simba ba betele maboko. Yo za wat. Azana souci ko bonga mais ça aussi ka 20 000 francs to $20 na bar. So que si vita sarna kimiate. Singamte bena. Na so bis singate. Ezande mo idoki amitika na buzoba ya vie o ba pesa ke lo kumu ezanga misisa e kolisaka te. E bele batika la bongo. Azaka na posa so ka zimbongo lo kumu na quartier ba besa ka maître maestro. Mais ye mo na kati na azata na sansa ko matana vie te. Ye so ka ke cop ale la so ka zimbongo na bar. So ka koi gouvernement. Pays des autres trahiriers. Ce qui paye, ça va bien. Ah, t'es net comme musica. Tant que j'aurai $50, est-ce que quelqu'un paye ça comme un peu pour ça le budget? Il y a encore bon gana yo. N'a pas la vérité. Bah, ton abatika la tale belé na RDC. Bah, zé ko sakana te batika na ba quartier ko tonga makamunyoso. So ba monyo na kopo zo sala ba choli. So ko zimbongo ba kumisio. Ah, luka biso 500, pesa biso 200 so kabeli bango. Ah, batika yo umela. So ko pesi bango te ba fingio akabarate etala saka misala zo ya zoba. Balinga lokumu na quartier ba dimarate bangonde bato bazo tambola na ba famille ko luka fufu po batonda. Or na vie comment bana musasa na 17 ans akima chez bango pa famille po banyoko la kana kotinda na kofinga andimala na ba mesa wenzi mwana na soko tela zana ba famille tatambola ka koyenga na wenzi mais azokola peti akomi mutu abali pazi mwasi kopi ninya bimisi ya malonga mutalala na wenze pa komi mutu ordre ya vie ezaka teke bacha na classe bebo ete sagesse utaka na yo moko soko ko la maturité pezoma ezomata chemin ya vie et belle ba yango ta zonga giga on comprend na yamu kiloko mapa boulangerie oui mapa boulangerie oui beba wana bateka ngo moko te faut ba kanisa ngo 6 na 300 siko ngana bima na ngana côté ba futi conseil na so pese pour to somba nga face à maman na piaker. N'est-ce pas ça comprendre? Non, personne. Merci. Ngapen a oapen ata na fenta bo na boulangerie. C'est maman nga lo na boulangerie lo ko batuninga. Yango sakana wanga. Na kana bangulu moko. Bangulu na bali aka ma pe kauka. Njonga ndenga bangula wana ni nga kolo futi. N'est-ce pas ça comprendre? Na zo pesa ba la saka ke vie eza na leo ele ba. Ko chola ndenge nzamba commission te na le Rwanda. Ba seka yo ba chola yo. Bomba dignité na yo côté ngata passer qui na ko texte secret pas batute batimla qui na souffrir na ko yebisa ba piro na bikena bango to couper rappel ba biche biso très bien mas mo ndenga mikolo zo inda na ba pete ke nzala makasi mas mikolo zo simba te et puis ça na zo ya pana na monyo na lipa na ko fento ndo na senga mukoko to ko pusi na komiti na kati schéma ya vie soko za piaka ko ndo ko tambola pa bande ko nele ka mingi tetala na yebisa yo na mona bana bande ko misu ba komisa ndeko putala na pesa exemple ni po simba omoni ndeko na propre obotikana mabeni soka meka ko bonga yo zoate atimbe pe même na venir la classe aux athées o remarquer ce que tala na bana na ba komo sakana na yo oyaka mingi awa tu ba ngamba mi na français pourquoi tu viens souvent ici toi tu manges beaucoup l'autre jour là tu avais fini tous les foufous qu'on t'avait donné. Poni ni batonga kiyo na ndaku ya yoki. Et puis sur ketala bandeko na yo. Omoni mwana kako koti lopango boko ya mbo kima. C'est que fait batonga ko ki waza mutuma mabe kima ye aza mutute. Mais sur koti na lopango moni mwana ko ya mbombango c'est batonga ko na ndenga mala. Na opeso déjà tester et tester ba famille. Et ya na moto to malili. Sinon te to sambwa likola lokoso zolo anzala po moni ki bazyo mbone sengote ko kimela ndenge nini. Ngasi na kota batu to sala 3 ans to mona na raté na kota ka na kutu bazu kun bafu na pesika mbote fuma nde bandi mbote nanga onde to kuta na tongo tipoko maka e yambelika mbote bike na sala ndisi balinginga te menga pe mokate zolo nzala biloko na moto na ko kimela wa na ko mobongisela bango ndire devoir ah ya ko kwatu na kabino mingi na bongisa pesi e simba fufu ko tana tala ba mesha to kuta na ngotala yo mona batu misusugo azakato chelie soso alia po anyo kwa mali kola bandeko po pesa lipekaso so fo ba kombisa elo pangu mobimba to mona bango okende kolala pa bandeko likola mbetu moko ya manka ba chao na coin ko gangilo la ata yo te kaka ye
banda komi na mbetu to soko kolala te fo mona mbetu munene bazaka mutu moko to mibale yo bakisami ka 3e osomna peke espace eza mais fo mona kana tongo nga mikro na kolota te banda to komi na mbetu kaka na soko onimba te mama na yoka batu wana ebele na matoi ba famille batu ebele ba mona makambo oyo chambre komi molunge nga soko ko chaba ba valise nga place na chaka te to yoka bango okoloba nini okanika munoko mama ko vive pas bandeko fosa mutema munene yango moni bomanzo to tango moye bimaka na tongo tipo quoi tambola lokola zoba bachola yo me bunde sika sans frère ko monana oza pene konzo polo be ko mape mutu concerne pesa yo tous les jeunes longola distraction pe koti na manka awa kateti na poto kolota poto ya voyage tena no koksa 1000 fois ko ya ticket pambo kendete vie eza cascade avant ba betelo maboko le kana challenge mabe na oza na poso bima champion so kuta na adversaire coupe oza na valeur te oza monde ya indisa nani yaki na nani tala yo saka na vie o même tokolanga kolamka na tongo déjà na challenger yango moni même mi sereketa lopango so na koti babushaka mutu ke ozongi babi ke courage yeyo na biso vérité personne pousse pembe na bango tande bakimaka babi ke mutu akokanga bisa kendo teka ponda bimaka tongo asa coopérant mais na mutu musa bimaka te na ndako ata pembe na musekete musa to telo ka camarade na yo mona ye musa to komina mfutema ta timbela tongo tipoko zala kawa ato bambia libanga kimaka to mabeti changi nyama na yela yo musa to signer mutu na kitelo nyama yo mo kima mais mi sekete ba comme esprit mabe fait ça mfutema musa sekete na mira yeba yo abi ko penda dogi gar 0 opena nanyo na ko pointer pe musa to betala nganga yo to sanga ngana na bana na mwasi na ko kitela ye na biso shema na mona pe ba mbwa na kati ya lupango ayina bakolo na ye akoma camarade ba tala locataire na bino bokotie sika mbwa ko fana kana porte na ye so mtanga ko taka pa locataire pa bi ke locataire akota atikela ke miku aliaka na suka bino bokola na ye atimbela ke o papier o dudu héritier mangobo John ti na kola na bango kana formalité baka mbwa so bake bato baka te mbwa obenye milu mukila kabwe ayaka so ka mburiero yo anga saka na nga mburiero mbwa so batala non pesa basi oza mboka mo tala technologie avancée so fonga mite etali otika seri mo boto zaka na erreur mboto zaka na kolaka nangina ke no kangena Singapore na bank sa ba camarade ke to zaka na mbwa méchant na benda mbati merika na ke ne ko ta singa mbasa ke o so mi mangana na kabagate asa ke no taka na singa o atantate mbwa swanga na loboko mbwa ngabi yo ngabi mbwa komi na malade ya nini ya mutu nzoka ne mbati merike oyo ma docteur mama na pesa ba shema to na pays moko manquer les cas banyama tout ba comme na ordre biso tout tambola ne kengi mais conseil nzambe aboboto lingara fina yo quelque chose erreur ko pesa fino fautité et simba tenga mtu na senga mukilite nzambe na changa conseil na so pesa ko betra batuma sola pasité soki obala conseil linga muto yo lingi mibali botika ba fantire ko kosaka basi na mabala bolinga basi na bino ka so bozapia ka so bozi ba mbongo bokomi na désordre yango ba venir mabala mingi so kene musika te au moins na mwasi na bali balingana ba jeune mais désordre de côté na ndako avondire bato ba kola botutela ndi bango noki jeune marié tango bali ko chima sina ndako désordre de côté pourquoi otika ba camarade ki basi ya pembeni te o latisi mwasi alliance mais ki nduma na pembeni otika kala. Merci pasteur, merci aussi nos téléspectateurs, merci vraiment. Donc comme il a souka émission Nabiso. Concept Touch TV, vous s'abonnez massivement. Je me répète Tantine Ritindaya, na cameraman Nabiso, Brice Mubi, Bambote Bele, na les labino fort vraiment vous s'abonnez massivement. Nabibo l'andapenda chaîne Nabiso, Concept Touch Télévision, vous avez télé peut-être micro nazar. Vous avez la première partie, vous avez la deuxième partie, troisième, la quatrième. Tu peux savoir une stratégie comme on a ban ebele mbongo muketo vivre ndenge nini bon ça peut schéma ndako yo et l'ingara ba dépense makasi malgré tout conjoncture eza mabe pour sa technique de guerre bomba fina pour moi na fautité so zo le la Congo ça passe sur une technique robatela maté o eteresi ko ngotamba mbang na terreau mais la pema respecter poste aussi ça marche bien. Ok, nazaki bongote na simalangai nazaki na ingénieur Brice Mopi bambote na bino besika bozali. Merci to monani, à la prochaine. Audace Milando alobi akotika simate akojonga simate. Audace Milando alobi yepe moto abata koti tala mona Suède ya sola alobi boye.
ya bino chaîne na bino yangoyo Concept Tâche TV chaîne yekusala makamba maronga chaîne yeli bino makambo ya sika oyena eyena makambo ya innovation olingo s'abonner olingo yoka 1973 Mobutu nenga salaka discours na ye na oni entre frère et un ami olingo yeba ndenge nini Ramba kenanga poto le 24 avril 1973 Yolingo yeba ndenge nini le 4 mars 59 journée à martyr d'indépendance olingo yeba ndenge nini mbirabera salaka album na ya Mayavari Yolingo yeba ndenge nini mort ya Cardinal Malu ya kana 90 olingo yeba kengo wa 94 côté béa s'abonner et si konga historien na yadi yo pesa wana poko se retrouver abonnez-vous très massivement na chaîne Nabino chaîne Makambo chaîne yene écran miroir yene magazine à sika gag théâtre cinéma Makambo tout émission socio-culturelle actualité sur l'actualité ne zappez pas s'abonner très rapidement très facilement